Congo Kimia TV. Koto ya koto, mpo koto tolaka polele polele, toya lokola bakote wana kuna te, badouble tranchant. Donc koto nde eleki. Zwa sikoyo, nasali mariage ya monene, mais namemi na cour de grand biloko mibale wana. Baki 2017, bato ya se baya bafrère na biso, toyokana, tosangana, président kozala kaka moko na kosepelisa tout le monde. Année moko 17 000 esalama wapi? Ya nini? Oyo basali, oyo tosali année 17 000. 17 000 nini? Franc suisse. Toverifie yango. Te, eza kwanza te. Bakobimisa carte ya banque, omoni, toboyi topesa to motema mpasi, me nge eloko nalingi. Natiki, nayaki na 3 chantier. Nalingi kobimisa secret wana te. Kabila ayaki na 5 chantier, mais ngai naye na 3. 3 wana, il faut boya kotuna ngo na bilan, ezala bapreuve à l'appui na bilan. Nalingi te ezala soki oye frère na ngai, tunanga na vie privée na ngai. Si voilà, tokoya nango. Na bilan tuka koyoka soni te, tuna nyonso oyo okoki kotuna, ezala bapreuve à l'appui, bacompte na banki, combien boza nango, nini oyo osali. Ngai naza neti pasteur. Congo Kimia TV. Ntango toyebisaka bango, tembe esili, tembe mpe ezalaka nango te. Tona baprêtre bakoloba moko moko. Cour de grand eza idéologie lelo, idéologie ya lelo, bokoyebela yango na Congo Kimia TV.com. Alors toza na vie na nga Donaldo, atikali na mobimba kitoko na se, aza na Jimmy Weston cameraman. Pardon, soki ozwai na se Jimmy Weston, bamonaka déjà. En tout cas esepelisi nga. Ve Donaldo, mbote na yo. Mbote, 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 merci beaucoup. Ndenge ozoki masolo, toye mpona clôture ya saison na kati ya cour de grand. Eza bajeune homme ya kote oyo basali bilan ya masolo nde tobandaki te, tokómi na suka nango. Alors là, basali acte moko vraiment extraordinaire. Babengisi bato nyonso oyo baparticipaki na kati ya saison, baza koya mpona foot, mpona makambo ya mboka. Donc lelo baoffrir biso à manger, à boire gratuit mpona participation na biso. Vraiment, je remercie énormément cour de grand. Nzambe asunga bango, bakende liboso mpona kosunga morale ya bacitoyen congolais na kati ya Lausanne. Vraiment très touché, beaucoup de plaisir mpona bango na mosala basali. Merci, ve Donald. En tout cas nasepeli na okango nata mingi te, mpo namoni oso oyaki, ozokende quelque part. Mwa veve miti okoya, tokoka so kozwa na mwa vite fait ndenge ezalaka kaka bango baremerciement ya bato oyo oyeba ye te. Ok, plaisir à trop. Voilà, en tout cas ndenge bomoni kaka, bokota na kati, bokomona. Et puis je remercie Nzambe d'abord, mpo so ye te, tokoki kosimba te. E napesi mpe mbote na bakinois oyo bakolanda mouvement oyo avec Manhattan na télévision na ye Congo Kimia. Mosala ezosalama malamu. En tout cas présence, baimage kitoko, okontinue ndenge wana. Ok, naleli. Nzambe apambola yo. Kitoko, merci. Voilà, nde nalobaki awa toza vraiment na cour de grand. Cour de grand, bango baza wana. Toza na maître Dox, toza na Fiston Malula immortel. Nayebi te, tokozwa maître vite fait, tokozwa maître, tokozwa mwa maître vite fait. Caméraman, s'il vous plaît. Maître, bonsoir. Bonsoir, Congo TV Sukisa. Kimia. Congo TV Kimia. Bonsoir, plaisir. Sikoyo komona boye eza nini? Normalement oyo ezali cour de grand. Lelo ezali fin ya saison. Comme bomesano, tosalaka chaque année, toza na association moko appel cour de grand. Donc ça veut dire association de play de Lausanne, cour de grand. Donc eza biso. Donc lelo ndongo bomoni bato wana, eza nde fermeture ya saison, mpo tobandaka na mai, tosukisaka na bamoment oyo, mpo malili ebandi okota. Yango omoni mokili etondi, kolia, komela ofele, mpo tosalaki pete elaka aire moko bakoteka na banini, bambongo mo ekotaki. Bon, lokola mpe bato kaka bambongo yango, bato bayaka, tolia yango mpe kaka tolongoli mwa partie wana, tolia yango na baninga ensemble quoi. Nde tolobaki système ya idéologie ya carte bancaire. Exactement. Donc oyo mpenza masolo eza sérieux. Compte mpena kitoko. Mais nayebi si faut botalaka ti, faut botalaka mpenza. Donc awa makambo to eza sérieux, compte et puis compte yango evimba. Donc bato mosusu baye na bamission na yo, neti yo oya na moto mikolo oyo. So bato baye na mission, faut tunaka mpenza na se, kobangaka te, bakobetela bango yo te. Faut olobaka mpenza na bato bavérité, mpo awa mpenza masolo eza kitoko. En tout cas logique eza ya kosakana te. Bon, biso tobangaka te, Kongo Kimi ebangaka te, elobaka makambo nango, mais eza au milieu du village. Maître, nameka kotuna su mwa balibanda ndenge ezalaka kaka na bato ya bato ya se, balobi bozalaka bino na compte te, mais wana tokozwa yango ntango tokovanda na calme. Yo olobi yango? Ah, compte ezali ya mobimba, evimba, mpo natiki banini yango na car nga nakesi lo banque. Soki opermettre nga ata mwa 30 secondes, nazwi lo carte bancaire na ya nango tout de suite. Ok, bien. Merci beaucoup. Tolobaki na bino tokozwa maître. Alors bale eza nango bien. Ntango tolobaka bino Congo Kimia TV.com eza wana, ebangaka te, elobaka, elobisaka bato. Donc venez nombreux, vous êtes fatigué, Congo Kimia ekozwa bino. Mare, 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 ah, mare na biso torataka ye te. Nasi bozomona ye, mare Lisa, yaka nano kote oyo. Bon, mbote na yo. Mbote. Oyebi ke esali nga plaisir komona kaka ozokota kaka mbamo nakangi yo vie na nga, zwa ye na se, esala mwa bien. Na bien, comment ozomelisaka kaka bamama soyi boye? Motema pembe, likambo na moto te. Namonaki yo na émission moko ozosilika, osilikila eloni. Nasilikaki mpo communauté na biso balingi bia baninga te. Ala tuna, aotuna te, aokende kaka kotourne tourne baparleur. Donc kote wana eopesela te. Sikoyo olongi bango. Bango baya na kati ya koyeba te, nga na nanga polele polele. Alors, au Congo Kimia TV.com bakolanda yo ntina Kinshasa. Soki opesi kombo no bango baloba, mpo yo moko loba mpo bango bayeba, mpo so ngai alobi oyo nakoteli yo. Nga mwana papa mokolo oyo azonuna na bote na ye oyo de Londres ayemba. Donc mwana papa mokolo yeyo Isa Mendes na kati ya Lausanne, mama 50 ans. Alors eloko nini oloba na ndenge bandeko basalisi staff awa eleki ya oyo ase? Bon, kote oyo yaka kote oyo, kote oyo, kote mpo kote oyo tolaka polele polele, toya lokola bakote wana kuna te, badouble tranchant. Donc kote oyo nde eleki. Alors moi, message na Congo Kimia TV.com, site oyo ezofrappe basite tout ya Suisse. Tolobaka mingi te, ezomonana ti ezomonana. Ntango ezomonana, ezomonana. Alors okopermettre biso toyeba otikali na nini, ndenge oza boye, olati nini? Philippe Play. Philippe Play. Oh, Alexandre McQueen. Alexandre McQueen. Voilà. En tout cas, merci beaucoup, Nzambe apambola yo. En tout cas, frappaka ndenge ofrappaka boye, yango esalaka cameraman ezwa ye. Tala ti toomona kote oyo Philippe Play, et puis na saki mpe koto atikali kitoko, mero anuna te, alembaka te. Eh, mama na ngai. Oh, bama ya sika oyo oyo ayebi te, ayebi te. Mais makambo ya mabe makasi, mpo oyo ezali koto nde ya de koto, kote kuna te. Mais osalaka ndenge nini mpo olataka lataka boye, olembaka te? Nga moko da ya styliste, donc nga moko da na voyageaka, nga moko da nalatisaka Miss Congo mpe nga mo na kolatisa bango. Mais bato balobi obetaka mingi Turquie. Mpo meya te, meya lisaki ti baya ti baya nango. Soko ya Turquie, ya elamba ti couturier moto atonga yango, saki nani moto asala yango, sapato nani asala yango. Oyo somoma na Chine, mais ya pièce unique, baluka yango ya poso. Ça fait 5 ans yango ezonange, bomoni yango. Donc Turquie ali première couturier na monde oyo asalaka baitalien. Donc tokoloba ezali babiloko oyo yo. Chinois asalaka première qualité, deuxième qualité, troisième qualité, quatrième qualité. Donc soki bango bakela bango na qualité troisième qualité, etali bango. Alors pesa message na bato balingaka yo te. Bato balingaka ngai te, ngai nalingaka nanga bino na ngai ya Yesu. Donc tokos. Merci. Ntango olingi oyeba, ya kotuna secret na kopesa yo, mais Yebela carré, mare Isa alobi boyebela bino bato bolingi ye te, aza kaka wana mwana popi ya mokolo. Bino mwana popi ya mokolo. Azonuna na bote. Na bote nanga mpona motema pembe. Est-ce que bato balobaka, ntango balobaka oza na 45, eza ya solo? Na 45 te, na 49. Année prochaine on fête 50 ans. Et puis Congo mikili bien boko filma yango. Congo Kimia moto efilma yango, mpo a koto kimia eza. Merci beaucoup. En tout cas, ngai kosala nga plaisir mokolo mosusu nazwa yo mpenza, tovandi tobeta émission bobetaki na collègue na nga Sylvestre l'essentiel, mpo bato bayeba mpe ke non, olekeki mpe mpa na biso, odenosaki bango mpo ndenge ozali. Bango nano esili te. Nauti Angola, nauti Angola, nauti okoma, ça fait 3 jours. Ochange te? Non, ochange te, parce que kimia ti mwana kimia alaka kotala tuna kimia. Nauti oya, donc ndenge nayebisaki kaka bango, nakonome bango, nakonome bino. Ata boke kobondela kote wana, nakonome bino ndenge nayebisaki bino. Donc émission ezali yo mpo kozala ligue contre le sida mpe ya international ya Basuisse, bakozala na kocontinue toujours na démarche wana. Documentaire wana fo esalama poke ekoka kolongola communauté na biso toujours, même moto akufi na AVC o sida, estomac sida, malaria sida, ça suffit. Nga nde mona kotermine bino. Oyo balobaki ozalaka na sida, ozala na sida te. Bango mo bayebi wana mpo baya wana se bamonaki daya bepreuve ya moto na mo bandaki kolobela. Namemaki ye, napesi bango, nga napesaka, bokozwa ngo ti le babenda makila kamera ya wana, bozwa ti ntango mpe bakopesa réponse, bozozwa ti ekozala te. O médecin, mutu aya kozwa mpo mundele akokosa te. Alors tokoyebaka mokolo yango après nsima na nome bango. Merci. Alors merci beaucoup, tokoyeba mokolo yango après nsima anome bango. Alors restez branché na 3 fois w Congo Kimia TV.com. Tozokoyamba maître na nga, maître Dox. Maître Dox alobi awuti kozwa carte. Bino bato ya batembe. Maître, bongo sikoyo carte yango yo. Donc ntango nakei na car, nauti sikoyo, donc natiki na poto monene nanga na mpalin, mais ntango tokosala bilan, na oyebisa yo, na olakisa yo bacarte tu, na olakisa yo, tokobimisa meme barelevé na banque, omona so tokomi na combien, to ozala courant. Merci beaucoup, maître. En tout cas, tokosalela yango. Ngai nazali wana mpo na bino. Nde alobaki nazali na kati ya cour des grands. Alors bino bato bozoloba loba loba, bokoka te. Maître, message kaka mpo na Congo Kimia, batosa. Message eyali ke Congo Kimia yango oyo. Biso tu bana Suisse, biso tu bana monde, biso tu bana Europe, soutien na Congo Kimia mpo ye atosala mosala nde kitoko. Et puis ye nayebisi bino likolo oyo akotia tembe, napesi bino 2 semaines bo vivre ye mpo solo ba 6 mois, ba 3 mois, non, ye 2 semaines. Donc aza déjà na sommet. Donc na minute oyo, cour de grand na nsima na ye, na minute oyo, Suisse mobimba na nsima na ye. Donc en tout cas, vraiment, Congo Kimia, tambola di, kende liboso. Merci, maître. En tout cas, ndenge bapamboli biso, tozwi yango, toyambi yango na motema moko. Alors ve na nga Jérôme Lourd, yo otikala kaka yo teni mpe info oyo ya biso moko, match eza nango bien. Alors toza na président, président ye yo. Ntango bomonaka cour de grand ezonzuluka te, toza na président. Alors président, ngai nayebi na ngai yo Kongo Kimia mbala liboso etya micro oloba. Président, présentez-vous, oza nani, obimili ndenge nini, mbala moko akokanga Lozani boye ti kuna na se balali? Omoni Kongo Kimia, omoni secret ya makambo mpo bavote président eza kaka Nzambe. Il faut obanga Nzambe, respect na bamikolo. Yango ya lelo, komi na minute oyo, cour de grand ekangi Lausanne. Mpo nalobaki, ça sert à rien tolobaka ebele, il faut tolobaka moke, mais mosala ezala ebele, quoi. Mais président, secret na bino eza nini vraiment? Banda bobanda eloko oyo, ipari bozokende soki na bani boni? Bon, depuis tobandi cour de grand, président Carlito abandaki, après ngai naye kozwa oyo eza deuxième année, tozokota na troisième année ya 2017. Alors nazo préciser, président auta kosala mariage na ye, mariage oyo bomoni na esalaki impact na internet, oyo bayambaki ye, bamemaki ye na Chipoi, balati lokola baArabie Saoudite. Eza yeyo président yeyo. Alors président, mwa liloba mpo na peuple bakolanda yo mpo na cour de grand. Ndenge oza président, tobandaka koyaka ou bien ekosuka nango? Bon, nasenga nano merci na public nyonso eyaka na cour de grand, oyo balandaka biso. Cour de grand, bato mingi nde bakanisaka en soi disant bato bango bengaka cour de grand père, mais eza cour de grand père mpo toza mpe bamikolo, toza baresponsable. Cour de grand ezali mpona motu nyonso, cour de grand ezali mpona bavoyu te. Botika kokanisa mabe. So olingi koyeba kati, ifo ya na cour de grand, osangana na biso. Bato oyo bayaka na cour de grand na baoyo balingaka cour de grand, balingaka cour de grand te. En tout cas, s'il te plaît, bokontinue koya. Eza mpe na basaison tolekisaki, soki nablesaki bato, naza mutu, bokoka kolimbisa ngai. Cour de grand ezali eloko moko ezali mpona tout le monde. Barando ekoki kokontinue te, barando mpe tokóma na ta moko. Na barando na bato oyo bazalaka na se, babengaka appel na se, oyebi yango? Bon, appel, soki nayebi, nayebi appel te, nakosi. Appel, nayebi bango, mais barando ezo kokontinue, tokóma na ta moko tosukisi yango, esili. Rando ife kóma na point moko, rando esili. Mpo bango balobaki balingi cour de grand bozonga na se kuna, bosangisa eloko, mpo bino avant bozala cour de grand, bobandaki nano na appel. Napesa exemple moko nabi Wenge na lere ezalaki JB Pia, nakendaki ti bato balandaki ye kwa. Nakoki kotia baplay na lere bazalaki, bango baza neti JB Pia na biso toya Werrason. Bazwaka succès, bato bayaka, mais bayebaki kogérer yango te. Biso lokola toyebaki kogérer, nde totikalaki respect na bamikolo, na bavieux, ti lelo tokomi boye. Kozala président, il faut yeba kosolola na bato, respect il faut ezala, il faut yebaka public elandi biso ele ou ele te. Biso awa, public na nga, so natali mikolo wana bazopikle na bitono ntaba, boteka lisu te, banda kokabola motu moko na moko. Nga nalobaki cour de grand zwa. Sikoyo nasali mariage ya monene, mais namemi na cour de grand biloko mibale wana. Nabaki 2017, bato ya se baa bafrère na biso, toyokana, tosangana, président kozala kaka moko na kosepelisa tout le monde. D'accord. Alors cour, maître, vieux na ngai oyo nabengaka président ya cour des grands, tozala clair, mandat na yo yaki président ekosila quand? Mandat na ngai ya ki président, nale nazwaka bokonzi, oui. Non, nale nazwaki bokonzi bapesaki ngai. De la reine ya bwaka mwa njoket. Nale nazwaki bokonzi, napesaki mandat na ngai ezosila le 10 décembre. Le 10 décembre towana baélection. À tout à l'heure la noblesse azali azofilmaka na bituna public. Soki bandimi napesa, nakopesa. Soki bandimi mpe te, nalongwe, naza sous président te, nakomi kotravailler comme tout le monde. Ozomona public, soki bandimi président le grand Sardi osali makambo ya bien, nakocontinue. Soki bandimi nga mpe te, natiki. Nayaki na trois chantier, nalingi kobimisa secret te. Kabila ayaki na 5 chantier, mais ngai naye na 3. 3 na il faut bakotuna na bilan, ezala bapreuve à l'appui na bilan. Nalingi te ezala soki oye frère na ngai, tunanga na vie privée na ngai. Na bilan tuka koyoka soni te, tuna nyonso oyo okoki kotuna, ezala bapreuve à l'appui, bacompte na banque, combien boza nango, nini oyo osali. Ngai naza neti pasteur Mukuna ya Renaissance quoi. Wa eza te nde président, il faut tomemela neti baprésident ya Afrique. Oye kuta public bole oyo tole te, ali bobanda kolia ofele quoi. Ozomona, c'est ça yango na kozala président. Merci, merci vie. Tokozwa yo susu, tokozwa yo susu mwa ntango moko boye. Alors mwa badédicace esala. Te, ndenge ezali, il faut tambusa mpe micro otuna est ce que président azotravaille oyo azotravaille te. Ozomona badédicace napesaka mingi, napesi bamasa na ngai nyonso ya cour de grand, napesi bamasa na ngai nyonso ya cour de grand, kobanda maître Motomba, porte-parole na ngai, vice-président encore azosala trop, Fiso Malulu alimentaire. Nde tokende voyage na France, bokomona na olati double brassard mpo mosala oyo asala emonani. Tokende vacance, cour de grand mobimba akolata double brassard. Tozokɔta na kati, totuna mosala oyo osali année oyo eleki ndenge nini? Est ce que osali malamu obepa? Alors merci président, merci beaucoup. Caméraman, s'il vous plaît, zwa ntaba yango oyo okau o te baliaki te, bamelaki te. Vie na nga Willi Mamona aza, tokozwazwa ye après match nango bien. Vie Willi Mamona après oyo bien sikoyo. Alors yaka topanza nteke. Vie na nga Willi Mamona, pardon mokonzi te, ozomonana na yo, nga ozala kitoko vie. Alors v, bonsoir. Bonsoir. Oyo ezali site Congo Kimia. Congo Kimia oyo naloba na eloko moko te, basite ebele koya oyo ozwaki biso la mwasi na ngai maconfirme, mais Congo Kimia la koloba na bino eloko moko, capitaine akotya minda mpo eza mabe na molili lokola tokoki baclandestin, towuti Libi te. Alors vie na nga Willi Mamona, question eza boye: tokomi na suka ya année, est ce que travail ya président ndenge bonomaki ye na ndenge ezokende na suka, bomoni yango ndenge ni bila na ye? Te, nakoloba kutu te, me kotambusa micro, moto akoboya moto aza te. Mais lokola balobi la démocratie, il faut bavote yo. Makambo ya dictature toboyi. Mais likambo eza lelo boye, ngamala ye makambo ya cour de grand oyo nayeli lelo eza te, nazala leader, bazala Baby King. Ocomprendre, makambo eza nde tosololaki nde kobosana yango te. Capitaine aza wana, président mpe aza wana, oyo akolamba ye moto akolamba kaka. Makambo eza le 3, lavandi na ngai na ndako lere otala leader ya Jo Marie Paul abengi, akosenga vraiment kela yo kotie affiche tellement oza vie na ngai, tosolaka bien, elangi la ya atake invité la yo. Namoni makambo yango ekomi série. Wana Marie Paul. Marie Paul Matayamfu Fumwa Bwala. Abengi ye. Kimbombi abengi. Donc makambo ezawa, tolongola no makambo oyo eza bacour de grand, makambo oyo eza makambo wana esili, tokolotikaki yango. Alors ndenge ozalaka na bandeko ya cour de grand, baa quand même bato bakozala mpe na baerreur na bango oyo yo esepelisaki yo te. Kobanda na janvier, tokomi na bientôt tokóma na décembre, mwa message ekosala mpe bien. La mosusu ozalaka mwa nungunungu moko, bokozalaka basaint te, bokozalaka basaint te, mwa nungunungu mpe. Problème eza te, ekozala ndenge basala fête monene boye, bato bakolia, bakomela bachampagne, bakomilia. Okoza même mutu okoza mpe problème na mutu moko boye. Yokomona année moko 17 000 esalama wapi? Ya nini? Oyo basali, oyo tosali année 17 000. 17 000 nini? Franc suisse. Toverifie yango. Te, eza kwanza te, bakobimisa carte ya banque. Omoni, toboyi topesa tongo te en passe, mais nge eloko nalingi la kosenga bino, lakamwe mwasi na nga moni première fois mona nga nalobi sans yo na koloba ngo te. Yo oza danger, yo koloba loba boye te. Alors yoka, tunanga nanu makambo la kosala. Bon, ozosala nini? Avenir na ngai. Avenir na yo, mwa vite fait kasi. Avenir na ngai, Ngando Production. Eh! Mekomela bato ti. Ah, bongo nakosala mpona g. Mama na ngai, Ngando Production. Est ce que bokopesa mbongo na monoko ya Ngando? Te, soki ya liboko na lisoko ya Ngando. Eloko nasangi bato la koproduire eza nango te. Bato oyo boyebi, Nioka Longo te, Kofi te, Wera te, bato la koproduire bazalaka kaka, toliaka na bango, tomelaka na bango, me bato bakokanisa bolamu eza mosika na nsima montagne, okisaka pembe. Kitoko, tokozongela yo. En tout cas, 3 fois W Congo Kimia, tolinga polémique te, toluka kimia. Mokonzi nakozwa ye. Bonsoir vie. Bonsoir petit na ngai. So tosaka ba vie, ntango vie alobi zwa wana na ndenge brutal na kondima kaka. Alors mbote na yo. Merci petit na nga, Congo Kimia, merci petit na nga. Na ngai nayebi yo, ngai nayebi na ngai yo. Mais bato bakolanda yo na Congo Kimia bayebi yo te. Po eza Congo Kimia. Alors présenter na yo vie, oza nani, outi wapi, moi vite fait ya parcours na yo po bato bayeba, po tomoni yo mpe na grand guitariste avandi pembeni na yo. Justement. Alors merci petit à moi. Petit na nga bengako petit na nga Jatans quoi. Na côté forme ya cadre makambo ozali petit na nga. Yango nomonaka ke à chaque fois, je crois que c'est la première fois te, eza la deuxième fois yango oyo. Ngai je me nomme Joël oyo ya Grand Zaiko. Ah, Joël ya Grand Zaiko asalaki nzembo ya Menace Divorce, esalaka succès. Toyaka na bamanwaku, bashimita, bajo poster, bato tout, bajefar. Ça fait belle lurette, toza na poto, tovanda. Alors natikaki temps na temps. Alors temps elingi oloba ke kotika temps eyaki, tozwaki mwa moment moko de break oyo yake totiaki na mwa makambo mosusu après, mais sikoyo tozongeli bamakambo. Donc tozongeli makambo na sens que donc tozongeli mpena bamusike oyo ya kobeta marke bamasa bana Paris, marke bamasa mosusu badamu baza na Bruxelles, biso tozongeli yango awa. Donc yango wana lelo toyaki mpona cour de grand, ndenge yaki ke baete soki esili bazwaka mwa temps moko boye ya koremercier bato. Yango namoni mpe tovandi awa, tovandi na soliste na nga Bibi King quoi. Ye Bibi King nayebi ye, bambote na ebele na kozwa mpe ye. Mais vie Joël, ça fait combien de temps obandi miziki awa na Suisse? Alors toloba bandaka toyaka poto, totikala awa, tosalaki orchestre moko Afrika Mambo. Ah, 1900, ah, petit na nga biso vie bon, ah, vie biso, ah, petit na nga biso za bato ya 60 te te te, biso za bato ba 90, ba 90 et quelque. Petit na nga eyaka l'heure moko monake bapetit baye na ba vitesse. Petit na nga, petit na nga, bapetit ebele baye na ba vitesse. Ba vitesse yango balekeli bino ba vie ti. Petit na nga, bato ebele, c'est vrai, bato ebele baye, bato ebele baye na vitesse. Petit na nga, est ce que yo kokanisaki na mboka oyo mpenza moto akoleka nga na marai na champ azali? Mais vie, eloko nini ezosala même album na marché eza te? Merci petit na nga. Pour le moment nakolobela yo que nzembo na nga Menace de divorce nazosala yango na Ferre Gola, mais nakokamata na ganga nalobela bato te. Donc nakendaki na ki côté nsima si tosali avec Lofombo, etikali kaka ke na signé contrat na Ferre Gola, nabenga ye tosala chant ya nzembo wana Menace de divorce esala succès. Omoni, pour le moment yo moko oyebi bacontrainte eza na mboka oyo, bafamille ezali, bamakambo ebele ezali. Totikaki nanu temps na temps, sikoyo mpena tozongeli bamakambo yango na sens que toprouve que chant ezalaka. Bongo eloko nini ekochange kala na kisikoyo? Kisikoyo eloko eyali ke tokuti vitesse eyali. Kala vitesse eyalaki te, mais lelo vitesse eyali. Vitesse eyali ya ke bapetit ebele bamona kaka ke soki akiti mwa pantalon na se, atia mwa bain, amoni kaka komi chanteur, or que chant eza bain te. Petit na chant eyali, soki oyebi yango, oyebi yango. Mais ozondima quand même na vitesse ya g na ndenge na bino ya sikoyo eleki nango bino? Petit na nga, oyebi ntina Ferre Gola azoleka bato ebele? Ferre Gola oyoka azomaki Madilu. Ferre Gola ozokaka ayemba bamasta na nga Defa oyo aza lelo na Kenya ke je respecte et puis je donne bonjour. Ferre Gola déjà lere azosangisa bato wana po alakisa ke niveau eza lelo, eza niveau ezalaki na yango déjà. Donc soki omizongeli na niveau ya kala te, ça veut dire chanteur te. Yango nazomona ke motu neti petit na ngai Ferre, na oloba te kaleki bato tu. Mais Ferre lokola azo reconnaître ba vieux wana, yango namonaka aza na vitesse ya chant. Vieux, tokozwa yo mpe na émission mobimba biso moko, oyo eza kaka vite fait. Alors moi, parcours esi olobi, alors bilan ya 2016 oyo nde tokóma na suka na ndenge ya cour de grand, yo moni yo ndeni? Petit nanga, cour de grand, nga namoni ke makambo ya positif, ya positif na sens que cour de grand, bavieux nyonso baoya. Le président otravaille na ye bien. Président azo travailler bien, en tout cas a travaillé bien. Pourquoi? Parce que eloko esali mwa différence yali mariage asali. Esali nini? Saoudien asangisi bato tu e aye na touche moko ya arabe, moto asala yango aza te, petit na nga. Donc touche arabe wana esali différence ya kosaka ti sikoyo na net. Ezali neti yo oyebi ke yo oye na touche mosusu, mais soki nga nalobeli yo yango te, yo koyeba te ke touche yo oye nango. Bato babimi na bango, mais yo oye na touche mosusu, oye na touche ya stemai, oye na touche ya baquestion, oye na touche ya makambo ebele. Eloko ezosala différence ya yo, yango wana. Alors moi, baremerciement na président ndenge atravaille bien. Le mosusu bokovote te année prochaine, donc mosusu akolanda, alandaka g ya président oyo aza actuel. Te, saoudien nan tolembi ye te. Ah, bokomisi mpe lokola baprésident ya barépublique de Congo, ya Angola, akotikala éternité mpe te. Nabi na yo. Moto akoremplace aza na ye te, bokokoka te. Saoudien, makambo soki eza positif, donc tika na moto ya positif. Nabi na yo, saoudien, eloko eza na petit na ngai, ana respect moko. Oyebi ke saoudien ye, talaki aza président, bapesi ye association, saoudien azokamata, basombi bataba ofele awa, ye moto azoservir bato. Esalama wapi, petit na ndenge ya stema ya bato na baparti bato baza nango? Merci v. Alors moi, vite fait, dédicace mpo tokoka kocontinue, tokota mpe na kati, bamisusu bakoka koloba, mpo tokozwa biso na ngai na kozwa yo mpena perso, ostike mpena vie na yo ya miziki ndenge ebanda, et puis oza nani na ndenge na ngai na Kongo Kimia. Mwa mbangu mbangu kaka, bambote. Petit na ngai, dédicace yali kaka ke ya mare ya palais, mama, bana na ngai Mimi, Mukoma, bana na ngai Basandra, Baprudence, et puis pire petit na ngai, capitaine, eh? Malula, petit na ngai capitaine, c'est un petit moko obike, petit wana aza ceinture noire double dan, malobaka te, ceinture noire deuxième dan, mais na mboka oyo alobaka te. Oyoka soki otuni ye nde alobi. Abetana. Nalobi na yo, ceinture noire deuxième dan, moto azali asalaka self ya karate, ya judo, akoki kobeta mutu te. Ozoka ngo? Donc na ndenge ya idéologie pende ya judo, akobeta mutu te. Mais namona petit wana azwi mundele na komba, mundele asengi pardon na tatami. Namona wana petit nanga Fiston Malula. Tokozwa ye Fiston Malula, abunga te, immortel. Ngai abengaka ye ya dessin animé, akufa te. Alors vieux Baby King, baguitare wana obetaka wana, donc Kasai wana oyo okendaka kozwaka lititi wana, explique bato ke ezalaka yo to moto obetaka? Non, petit na ngai, oyo bazwa matiti bango na bango, mais ngai nabetaka ndenge ngai nabota na famille baguitariste. Explique bato parcours na yo, oleka pa nani, obeta wapi, obeta mpo balamuka. Eza longue histoire. Bon, ngai na banda orchestre moko Sotoka Wai Wai, bavieux na nga Dalo, ba Jean Pi, baza bavieux Simon, bato ebele. Après baye kopanzana, baye kosala orchestre mosusu na 5, ngai na koti, ocomprendre, hein? Après wana nabetela bokese mo ebele, naleka ti na batishok banini, tout ça, ti tosala bashok sans rival na Fimu Fude, batizo, bapetit babia bilo mwa ndenge wana, tout ça. Nakozwa yo mbala nsima, ngai na yo, mpo ngai nayebi yo. Alors mwa bambote esalaka bien. Oui, bambote ya mingi, surtout ndenge Joel alobi, libota na famille, natika mwasi nanga na bana baza na Ngola vraiment. Voilà, et puis le 3 toza na grand masolo, le 3 décembre, hein. Toseki bato ebele baya, surtout bino presse, faut bozala vraiment. Nzambe apambola yo, kitoko ve mokonzi, merci ve. Alors nde toloba kaka, tolobisi bato, tome kokota na kati, tozwa mwa baimage ndenge ezalaka kaka. Alors yaka vie, yaka kote oyo, yaka kote oyo. Fanny Smith Wanga ndeni mbote no yango oyo nayebi te so olandaka Congo kimia yaka mwa boye nabwakaka bwako mabanga mais lelo ouais, lelo esala bien ngai mpena nazwa yo mpena yaka boye papa kobebisa eloko na se te eh. Alors nde nalobaka na bino Fanny Smith Wanga oyo ngai nabwakaka yeyo ya ndeni. Bien. D'abord pour commencer maximum nde bazala na biso du début jusqu'à la fin. Après biso tobeta vacances. Alors Fanny Smith Wanga. Bilan ya président ya cour des grands. Année oyo. Mpo na yo omoni yango ndeni? Bon, bilan ya président eza tranquille. Nde ezalaka kaka président balongolaki te mpo asali mabe. Mais eza na bamibeko moko boye, mandat moto ekoki, faut bopasser na baélection. Après baélection, soki bomoni moto wana alingi azonga, kozonga ne. Mais kolongola motu ou kopasser na baélection eza kaka te mpo moto atravaille mabe. Atravaille très bien. Atravaille très bien, on est fier de lui. Donc batutu oyo toza na bango bayebi ki asali très bien. Merci. Alors Fanny Smith Wanga, yo oza l'homme de disque, babwakaka yo, bayembaka yo. Mwa message na bato bakolanda na Congo kimia, na mwa mabanga mpe esala bango bien. Message vraiment eza kaka tosenga na bomoko. Na minute message na pesa eza message de la paix hein. Ouais, na minute to traverser na ba situation mo eza trop difficile na parcours ya mboka na biso. Donc tosenga ba makambo boye fo ezalaka po esala biso bomoko. Tozalaki bomoko parce que eloko eza ya Lausanne nde kozala na Genève nde kozala partout. Eza makambo ya rancune te, comme makambo ya ba séparation te. Tomema ngo na ndenge ya séparation te, tomema ngo na esprit d'équipe to avancer. Alors loba na nga nanu eloko nini yo osalaki na artiste na biso ya Genève Switzerland na kati ya Genève kuna, artiste na biso na kati ya Genève ya mboka oyo tobengaka Triple X, chaque fois alekaka émission Fanny Smith Wanga, osalaki ye nini? Ba Triple X aza, ouais, Triple X aza palais, eza ka Triple T, tozala na ba bébé J3, ba bébé J3 bayeba masolo ba masse ebele. Voilà. Donc nga na mutu ya na mutu ya milieu. Donc nayebi mambo etambolaka, nayebi mambo etambola na milieu na makambo oyo esenga mpona ba artiste. Donc voilà, même ba artiste ebele baza bayebi ba déplique, ba masolo eloko nini etambola esenga mpona ba artiste, eloko nini? Eloko etambola mpona ba artiste yo yebi yango. Po yo mpona na kati ya mambo yango. Pourtant na ba artiste na en général. Yo poza artiste, donc na ba comédien, donc tout le monde fait partie. Donc yo poza na kati. Donc eloko etambolaka na minute oyo toza vraiment na ba soutien mo ya makasi te oyo toko compter sur yango. Donc ezaka entre nous nde tosala ensemble pour to soutenir les solos. Parce que ndoye boye na volontaire oye te apo basala ko chèque moi 10 000 balles. Non. Donc toyebi ke avozonga ya ndeni. Bon, moi limbe kota ya azonga Genève moi ni. Donc babiloko oyo na loba esala ensemble yango. Vous comprenez? Donc nde ba masana ba yebi ndongo yebi. Ah ndeni bon yaya, bon nga na part nanga bon. Tcha moi plein. Donc eza babiloko wana. Merci beaucoup Fanny Smith Wanga na minti oyo ya koloba eza te. Otikali no bien cameraman nasi ozozwa ye aza na mobimba ya mamoto Y3. Alors moi message na ba sapologie à Paris bazoloba bango baleki biso bana Suisse. Te koleka munelamba baloba yango te. Koleka munelamba baloba yango te. Ouais. Koleka mutu c'est trop dire. Sono abi koleka c'est trop dire parce que lamba déjà ça pèse déjà état d'esprit. Donc batu nde faut baloba kolati bien. So moni mutu abaka mutu na fete olinga ndimisa bilamba na ye c'est kalati mabe. Po nde toza boye miso eza. Okopanga te na biso na Y moins 3 mais na ti mobimba ba Y moins 3 basket na eza Paul Smith. Donc bato bana miso ba moni ke na lati bien. Parce que so na komo ndimisa bato tout baza na lati koleka bino. Obomi je. Baya ya babeta forme biso pe tobeta toyebi bato bakota magasin na bato bakenda Turquie. Nga na nakenda Turquie te nde nango. Mokono ke Turquie eza vacances. Donc nakenda Turquie te. Toyebi bato balata bakota magasin na bato bakenda Turquie muna moto na chemin na ye mais makambo koleka batika nde. Alors papa yo balobaki mvwata kumvwata ya ngolo, mutuka ya ngolo, inzo ya ngolo. Ba critères wana yo ça va? Ba critères wana si nasilisango. Nasilisango adresse na ngai na Monga Fula. Na kini na DK cabriolet va na kini na ka bato bayebi masolo na bato baota émission bayebi ke na okosa te. Na DK cabriolet va na kini. Donc adresse ezala déjà depuis 2008 na adresse na kini. Merci Fanny Smith Wanga. En tout cas, esali nga plaisir na ndenge na zui yo et puis na ndenge répondre ba questions vite fait moi de mabanga esala bien. Bon, na minute oyo kaka napesa bamasa na nga mbote na masa na nga aza absent Chris Mobiala Switzerland toza na ye masa na nga na kini ya motema Yves Kandolo donc chef ya bureau petit na nga Charlie Smith Tekasala bambota trop depuis Kin sans oublier ma femme Solange Chimbonda Sol Mata. Alors moi liloba mpona Congo Kimia TV.com. Congo Kimia TV.com nasepeli nango makasi parce que eza première fois nazwa occasion ya kobeta na bino nzoto na nzoto donc emotive nga ya koya koluka bino nga moko epe motive nga mpo nga nao nde tokabona bo tokabona te tokabona na émission mais motive nga ya ozala mpe plus na masolo oyo ya bino donc eh, nasepeli vraiment na émission très bien sans polémique oyo eza émission ya mikolo eza émission ya bana mike te nasepeli vraiment à 100. Merci, merci Fanny Smith Wanga. Alors nzambe apambola yo, wana ezalaki Fanny Smith Wanga oyo ayebaki te ye wana. Donc 3 fois w Congo Kimia TV.com bokozwa ba intégralité à tout à l'heure. Merci beaucoup. Awa eza bita quoi? Te oyo baleki oyo ba es, baza miteya malamu mingi bateki mingi tosombaka ba champagne awa bateki mingi bamoni ke mbongo ekoti ebele babi ba remercier bato oyo bakotela bango mbongo ebele yango lelo baye te bamonaka nga te nga ningaka bamona te bosala le bokotia bosala neti nde batiaka tenten boye ya molili. Si bon alors maman présentez-vous oza nani mpo bayeba yo. Ngai tata mwasi ya ba fiston malula. Kombo nani? Bino wa bato mabe. Mama Maswa. Voilà, mama Maswa ye wana balobi leki ya Bob Maswa, match eza bien. Alors maman, boni selon yo omoni bilan ya année oyo président batiaki oyo aza actuel bilan na ye eke ndenge nini? Mais ozoyoka kombo nete le grand saoudien. Akoki mpe kobebisa. Moyen koloba ebele eza te, suki kaka wana. Merci beaucoup ezalaki saoudien esili. Merci. Alors obwaka mabanga te, mwa mabanga eza bien na bandeko. Mabanga wana ezalaka bien te. Baleki na nga ba Ogi Poto, ba Dogs, baosala mosala kitoko, ba continuer. Maloso toponi président confédération. Tokopona kaka na kati ya bana oyo baleki malamu. Merci, merci mère Scola Maswa. Alors, baleki wana. Alors oyo ezali chaîne na biso Congo Kimia TV.com. Tosalaka lelo batali lobi na RTNC na Congo. Eh, botia nga te pardon. Okoloba nini pona okoloba mwa liloba moko pona chaîne na biso Congo Kimia. Congo Kimia eza kitoko. Mais toa na souci ya mboka na biso lere oyo faye tozala na pays. Toi na souci ya mboka makasi. Eloba pona mboka. Mboka ekobonga kaka après le 19 décembre rouge. Merci. Merci beaucoup. Nde balobi après le 19 décembre rouge. Alors, tozo nana na biso mère Nzambe apambola ye kimia nango cameraman soki tokokota na kati tomeka kozwa moko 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 esala bien bala nango bien. Restez branché na 3 fois W Congo Kimia TV.com. Vie na nga Jérôme Lourd, on abengaka Lourd. Ye aza wana mpo na biso, ye moto azo filmer biso soki omona ba cadres ya kitoko boye, vie Jérôme. Alors TNP Info en collaboration na bosani pe te papa na Obama Sami Samuele tokota na kati mokonzi esala mwa bien. Alors président esali nga mpe kaka kitoko nde nazwi yo. Alors boni santé. Santé, posez calme. Santé calme. Santé calme. Alors komona koto eza nini? Komona nga koto ezali ya dernière journée na biso mpona année 2016 mpona activité oyo ya association ezalaki nango oyo toclôture lelo na cour de grand. Alors balobi président wa banome sikoyo epare mandat na ye elingi esila. Mandat elingi osila mais eza renouvelé parce que travaille bien. Otyaka ye. Te topasi na vote. Soit a gagné l'élection, il y a continuer, soit gagné te va perdre. Donc je mosusu. Mais à mon avis, j'espère bien que a continuer parce que travailler bien. Alors, pesa nanu pesa nanu pesa nanu kombo bato bayeba oyo eza na mpo ngai nayebi na ngai. Ngai na président Kembo de Lausanne, ancien président ya association de cours de grand. Donc grand frère ya Alves Louveve de Genève. Exactement. Ndenge outi oloba wana. Kitoko, nasepeli en tout cas nasepeli kozwa yo. Makambo eza ya biso. Moi liloba mpo na Congo Kimia TV. Mpo na Congo Kimia TV en tout cas mpo na ngai nayebi que ça se marche tout bien. Donc rien à dire. Nalandaki yango dernièrement na Nations Unies à Genève. Natalaki bilili ndenge elekelaki, namonaki posé donc makambo nyonso ya kimia. Merci beaucoup. Alors, moi, de mabanga esa bien. Mabanga pina na souhaiter na famille nanga bazala très bien. Na bengi na pesi mbote na mwana nanga Mathéus, mwana nanga Cédric, mwana nanga Nicole, mwana nanga Bénédicte et sans oublier ma femme Marie que j'aime bien. Merci V. Très gentil. Nzambe apambola yo. Alors wana ezalaki vie Kembo oyo ya Lausanne. Donc nde nalobaka kaka soki Nzambe te mobulu émission na biso mabe zero ekende yango bien. Sami Samuel papa na Obama Vita Kaluji na Paris. Donc Richman Hans Lessel Papson Ize Bonga toza au cœur na bino. Match eza bien. Mokonzi yeyo bonive. Namoni yo otikali kaka na base boye. Mais eza nini yango lelo? Na ko expliquer na marque na yo. Bon, oyo eza événement ya cour de grand ndenge ezalaka kaka bana cour de grand. Ngai na ancien président ya cour de grand année passée, année oyo ezalaki Michel Lemvo, ye moto aremplaçaki ngai. Donc yango tokocontinue kaka idéologie ndenge tolobaki ke cour de grand. Année prochaine ekozala nani? Bon, année prochaine toza na baélection na novembre awa. Soki Michel Lemvo akoleka, akocontinue. Soki moto mosusu mpe akoleka, akocontinue. Alors bilan na ye ya neo ekende? Non, bilan eza positif. So bon, tosala événement boye, donc ça veut dire que eza positif. Mpo année passée tosalaki yango mpe ezali kaka ndenge oyo ezaleli. Bon, donc ça veut dire que eza positif. Balobi compte evimbi na ndenge ya moke te ntango batiaki kaka ye président. Non, compte ezalaki déjà ya kovimba, mpo soki ezalaki ya kovimba te, mbele année passée mpe tosalaki événement ya boye te. Mais événement oyo esalami année passée mpe ezalaki déjà, donc ça veut dire que toza na bon chemin. Alors moi, message mpona appel bazopola baondima te. Non, likambo bazopola bazondima te, biso to bato basolo te. Eza nde mosala. Bato faut bajuge, bamona banani baosala mosala oyo ezokende liboso. Donc makambo bazopola bazondima te wana, nga ya baage na nga te. Merci beaucoup, nzambe apambola yo. Alors moi de mabanga esala bien. Bon, déjà nakopesa ma dédicace epa Paul Nzita, mokonzi ya Rena ya grand frère Fopre, nazalaka ne tout le temps. Oncle Ferro aza na pointe. Et puis mpe na osalue famille na ngai nyonso mobimba quoi. Un plaisir à toi. Merci, nzambe apambola yo. Alors caméraman, s'il vous plaît, tokomi na biso presque na suka te, mais tokota na kati, tozwa bato moko moko moko. Toza kote oyo Dolaren, Dolaren yaka. Ah, bamona yo Dolaren yaka nasi bozomona elongi oyo, boyebi ye. Babi année oyo na année oyo ezokoya, moto acartonne bote ya bajeune Dolaren. Donc tembe na bango esili. Dolaren lelo akoloba na Congo Kimia TV.com, azomona na ye bien kote oyo mpe c'est bon, eh. Alors Dolaren, mbote na yo. Bano kaka eza eloko te. Congo Kimia TV.com. Bonsoir V. Bonsoir. Ah. Oyo eza mbala liboso nga nazwa yo na chaîne na biso ya Congo Kimia. Alors eza nini yango lelo? Lelo ezali soirée organisée par Cour des Grands. Ba invité bato pour tout ce qu'ils ont fait tout au long ya saison oyo. Babengisi biso ba remercier tout le monde na basali bilan na bango. Si on peut dire, c'est vraiment positif. En tout cas, c'est très très bien. Alors limbisanga mpo natuni kombo te. Kombo na yo nani mpo bakolanda yo? Ah, c'est gentil. Moi, je m'appelle Dadou CC. Navandaka na Lausanne. Voilà. Alors tozotuna question moko: bilan ya président eleki ndenge nini année oyo, ya président ya appel, ya président ya cour des grands? Oyo ya cour des grands, oyo autaki kobala dernièrement. Alors, je peux dire positif. Dès le départ, il a bien organisé depuis hiver même. Tant tokoti na printemps, été, en tout cas, installation, ba chaise, ba tente, mpona moi, kudia, kunwa, bamakambo nyonso epasse bien. À la fin, toye koconclure na mariage na ye, suka na mariage. Alors mwa bambote epa na ye et puis na bandeko mosusu baye te. Ah d'accord. Mbote na tout le monde ya oyo balingaka cour de grand. Toza mpe na bave na biso, bamaclo, ba oncle Maclo, oncle Ferro, vieux Père Baluzei. Vieux Philippe Luyengo, baza ebele, nakobosana nkombo. En tout cas ebele ebele baya Pajos na tout le monde baali awa. Remerciement na bamama mpe baza ebele, bamasele bamama na biso lokola basi ya bapeti na nga Fiston Malula, mwasi ya Maître Dox, sœur na nga Anto, Maître Zefi, tout le monde. Merci beaucoup. Sans oublier ya na nga Paul Bango à côté. Alors, bonsoir, olobaka te carré problème te, mais mbote na yo. Mbote. Alors bale eza nango bien, toonanaka malembe, totunaka babilan, totunaka babilan. Mama, nayebi te soki j'aime mon mari eza yo ti. Mama Anto, succès osalaki na video wana, danger. Nayebisi yo, mwasi ya Maître Zefi. Si alors nao préciser, mama Anto na Maître Zefi bazwa chanson moko côté ya Héritier Watanabe, ezobima kala te. Borester branché, to soutenir bango. Mama Anto. Oui. Bonjour. Bonjour papa. Alors, na baluka boye po totala na bien. Alors, boni basanti? Santé très bien, par la grâce de Dieu. Kande ezomonana. Alors mbala na nazwaki yo, tozalaki na barbecue, lelo tokomi na salle. Eza nini? Lelo eza fermeture ya terrain. Lokola malili ekoti, toza su libanda te, tokoti bandako. Yango basalaki mwa réception mpona bato na bango bazalaki fidèle, baya bamela, tolia ensemble quoi. Alors mama Nto, totuna kaka question moko. Président oyo ya cour des grands, bilan na ye eleki ndenge nini année oyo? Bilan na ye en tout cas eleki trop bien, eleki trop bien. Ndenge ezalaka, mandat so ekomi na suka, oyebi kaka ndenge ezalaka, mandat so ekomi na suka, balingaka bato mosusu mpe bapose candidature. Mais en tout cas mpenza bilan na ye ezalaki vraiment trop trop bien. Sikoyo part na yo, ntango bakochange président, yo ozosouhaite nani azala na place na ye? Te, mpo nayebi bato bakopose candidature te. Soki bapose yo, ovote nani? En tout cas nayebi te, il faut namona na bato wana, après nde toévalue. Soki Maître Zefi? Ye aza déjà na bamakambo ebele, taka aza chef d'entreprise, aza badossier ebele, donc na poste wana esimba te. Merci mama, Nzambe apambola yo. Vieux na nga Carlito akoki mpe kozongela na ye, on sait jamais, hein? Akoka. O akoka te pwani. Merci mama, Nzambe apambola yo. Apambola mpe yo, merci. Voilà, wana ezalaki j'aime mon mari, mama Anto, mwasi ya Maître Zefi. Alors Maître Zefi yeyo, Maître Zefi yeyo. Caméraman, s'il vous plaît. Ah, bonsoir maître. Bonsoir. Maître Zefi. Ouais. Boni basanti? Ça va, kimia, tranquille. Alors totuna bilan ya cour des grands, président na bango eleki ndeni, président na biso? Bon, bilan eza positif en tout cas, biso nyonso tosepeli. Makambo eleki vraiment ndenge yango esengeli. So otali bato nyonso baya lelo, moto abimisi mbongo aza te. Donc elingi kolobaka makambo etamboli malamu. Donc mutu tu ase retrouve. Donc losako na président acontinue mosala na ye. Alors balobi année prochaine bakosala vote. Est ce que yo osouhaite ezala kaka ye ou bien moto mosusu aremplace? Bon, eza toza na régime moko démocratique, tokoki kobloquer te. Topesa chance na mutu nyonso oyo alingi kose présenter et après, bon, vote ekozala ya masolo ya kati na nsima na yango. Après vote, bon, tokotala mutu oyo akobima. Mais ye déjà na mandat na asali ya malamu, donc approuver déjà de quoi il est capable. Soki akose représenter, tokotala bacandidat bakoya après ye. Après wana nde vote, tokotala ndenge elekela. Mais sinon ça va. Alors album ya Héritier Watanabe ezobima kala te, eyesalo ndeni? Bon, Héritier aza petit nanga pale, petit ya kati, donc wana mpo ayembi yo? Te, wana eya orchestre na ngai, donc wana eza mouvement na ngai, donc petit wana aza petit na nga. Mais bato balobi Héritier azozwa kaka bato ya vieux na ye Werrason. Ntango ayaki mpa na yo, oboyaki te, po wani? Bon, nga azala moto awera te, nayebi ntsoni depuis kala, mais na mutu na ye te. Nga aza moto ya Nzambe, na moto ya mutu te, na moto ya Nzambe. Message mpona cour de grand. Message mpona cour de grand, en tout cas bato bakotala video bayebaka année prochaine baya mingi, tosangana, toza lisanga moko mpo tokende liboso. Mpo ndenge tosangani awa, toza biso nyonso bandeko. Oyo mpe baye te, mbala nsima bakoka koya mpo tovanda, tosepela elongo. Merci, maître Zefi. Nasepeli mpe ndenge yo ozali. Alors mokonzi, navanda mwa moke, navanda mwa moke ve. Ngai namonaka yo heure moko, ntango olingaka, ntango obimaka na milieu, ozalaka toujours calme, propre, bien habillé. Lelo Kongo Kimia eye kozwa mpena yo ndenge oza boye. Vie mwa liloba na mpona Kongo Kimia. Bon, excusez moi, donc j'ai pas l'habitude de trop parler, quoi, mais il y a des gars que j'aime bien, tant que vous apportez des nouvelles aux gens, vous avez des renseignements, des informations, c'est une bonne chose, et puis voilà quoi, j'ai pas trop à dire. D'accord. Alors, lelo tomoni yo awa na cour des grands. Ezali président Lemvu, c'est ça? Non, eza bisika ya mikolo, c'est pas pour rien baloba bengi yango kombo cour des grands. Mais eza na président nango. Ah, mais président ya Lemvo, donc makambo ya bongo. Yango nalingai natuna bilan ya président Lemvo kobanda na janvier ti sikoyo, mpo na yo omoni yango ndeni? Non, eza esengo ya trop. Otalaka nde tovandi sikoyo ya mokolo ya suka, tovandi, abengi bato bavanda, bamela, balia, basala nteke quoi, donc c'est bon. Alors moi, message kai mpo na cour des grands mpo bakolanda yo. Donc message nazalaka doba bango, devise na bango ezalaka bomoko, etikala bomoko. Merci ve. Etikala bomoko. Opesi mpe kombo te? Joe Mukens. Merci ve na ngai Joe Mukens. Bonsoir papa. Bonsoir. Boni? Très bien. Question ezali cour des grands, année ndenge ebandaki na janvier ti sikoyo, mpo na yo omoni yango ndeni? Eya positif, très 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 positif. Sikoyo nani yango akoloba négatif na salo aza te. Mais comment tokoloba négatif pendant que toomona makambo eza ya bien? Chaque fois basalaka makambo na bango na suka ya année, baorganisaka toujours biloko moko ya kitoko. Alors tokoloba négatif te. Toye, tomeli na gu na biso et puis tolie comme il faut, donc eloko mabe eza te. Donc baza vraiment positif na makambo nyonso. Merci beaucoup. Alors moi, libanga esala bien na bato oyo oyebi. Ah, je sais pas, moto mosusu babwaka mwasi na nga mama Christine, eh? Mama Christine, mère Anto, j'ai mon mari maître Zefi na ya Mokese, eh? Bamaître Dox, bafisto Malula, bagrand saoudien baorganize eloko, tosepeli ya trop. Donc bacontinue toujours na même idéologie. Année prochaine tozala susu, tokobisa likambo ekeye mosika. Mais à part ça, en tout cas toza na plaisir ya trop, eleki kitoko. Tosoutenir bango, idéologie eza bien, il faut tokende yango bien. Donc il faut evanda, mais nalingi te conflit ezala na groupe mosusu, il faut bayokana. Eh, loba bien, conflit ezali parce que groupe oyo ase babengaka appel bana kanda na bino ya danger. Te, nga aza moto ya appel te, naa mpe moto awa te, naa na kati nga mokolo na yaya. Olakisi exemple te, bokimi bango. Na moto ya Suisse ya kala mpe ya Lausanne ya kala, donc nakokɔta na baconflit ya pambapamba te. Il faut nasangisa, il faut nasangisa baleki. Bazokanela président Leve na ndenge moke te. Bakokanela ye te, mposo bakaneli ye, ngai na kotia kimia na kati. Heureusement olongwa na ye année prochaine. Non, wana azala papa leki na ngai, a papa leki na ngai, aba mama leki na ngai. Donc il faut natia kimia. À part ye, il faut kimia ezala, faut toyokana. Toza bana ya Lausanne, idéologie na Suisse evondaka na Lausanne, ni Genève ni Zurich, makambo to elekaka na Lausanne. Donc baprêtre tozalaka na Lausanne, donc makambo ti faut elekaka na Lausanne, kimia il faut ekotaka na kati ya Lausanne. Taka nde tovandi, omona. Alors limbisa ngai, limbisa ngai vie, ambiance eza na mesa kitoko. Président Lemf, en tout cas félicitations, bachek na yo yango wana. Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive. sociale et surtout en temps réel. Congo Kimia. Toleka toleka na biso alors euh, moko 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 ndeko baluka nano boye ah. baluka boye mbote na yo ah. bonsoir bonsoir boni santé ouais santé malamu alors komoni na ah. cour de gars awa eza nini ouais donc euh, oyo eza mouvement na biso ya tout le temps et tous les jours donc euh, après baterrain tozalaki na ete bani donc euh, ndenge malili ekomi okota bani donc euh, yango bamasa basali mwa staff tosangana mpo tofete événement donc na ntango ya fermeture. Alors limbisa nga toke mbangu mbangu to kombo nani? Nga je m'appelle Alain Maketa de Lausanne. Merci. Alain Alors, Maketa. Merci beaucoup. Alors euh, bato balobi bilan ya euh, président na biso Lemvo. Il paraît esololi na mwa ba nungu nungu ba kokoso kita mata mpo na yo moni onde. Ah bon. Ye aza mutu na nga donc eh, ndenge aza wana donc eh, nga na participaki na feti te mais namonaki ba image banini donc eh, et puis bana mai bo bakendaki basepelaki donc mouvement epesaki bien bani donc nga na eloko wana eloko aloba te donc nayebi ke epasaki bien. Mais oyebi yango ke bazalaka liboso na appel appel bazalaki bato bazalaka na se kuna ti lelo balelaka basala bango mabe. Ah, mais ndenge toza toza famille toza famille donc eh, babilisaka mutu te o oh, do tout ça bani donc eh, biso toza bato te ko to banda kolelaka lelaka soko ndenge nini donc eh, place nyonso oyo omoni oza à l'aise okokende donc y a pas de souci. Donc yo kuna na se ozalaki à l'aise te okomi na à l'aise awa. Te nga nakendaka nanga partout naza partout donc toza biso nga namona Lausanne. Bamasa pe bazalaka kuna, awa pe bamasa bazali, bali donc eh, voilà quoi. Merci beaucoup. Ah, pambola. Ah, merci. Ah, y a pas de souci. En tout cas, tozo nana nana calme malembe malembe. Eh, toya na ba vieux mama na ngai awa awa eza kobeba Carlos Sami Samuele papa na Obama. Bonsoir papa. Bonsoir. Comment allez-vous? Je vais bien. Alors, ça c'est Congo Kimia. C'est la télévision Congo Kimia, chaîne internet. Il est suivi partout. On rediffuse euh, les émissions à RTGA au Congo. Alors, lelo tozali awa wa tolobaka bilangi na cour des grands ya Lausanne. Na cour des grands ya Lausanne. Bilan ya président ya cour des grands mpo na yo eke ndenge nini? D'abord ndenge nayali awa nakozwa na bapeti na nga. Je suis encadré par mes petits parce que je suis euh, parmi les personnes qui ont vécu ici autant d'années que moi n'existe pas. Hein? Pour ne pas tokata yango na mokuse awa ezali nous sommes de, les gens de Lausanne de la Suisse nous sommes pacifiques la passivité euh, des représentants des Congolais en Suisse est différent par rapport aux Parisiens en Belgique et tout ça. Nous ne sommes pas civils. Nous, nous réagissons par rapport à notre vie quotidienne. Hein. Alors, bilan, il y a présent Lemvo. Année oyo ndenge tokóma na suka omoni yango koma Lembo. Ah, bilan na ye bilan en tant que président magnifique. la cour des grands. Magnifique. Magnifique. Omoni regarde. Nous sommes là en train de vivre. Mais il faut vivre chaque jour. Donc Mais... papa pona yo ndenge na comprendre ndenge président Levo atie komela ofele kolia ofele pa na yo eza nango magnifique. Mais j'appelle à tout le monde de venir. Parce que, ah, ils nous ont fait. Il faut revenir. Hein, pour essayer de promouvoir la suite. Voilà. Merci beaucoup. Alors, président, euh, comment vous appelez Parce que tokeka mbangu mbangu bekombo pesite. Kombo na nga? Eh. Gabi, Gabi Zina. Merci papa Gabi Zina. Gabi Zina ko. Nzambe apambola yo. Merci. Ok, carré. Mwana ya ya Dendal. Merci beaucoup. Alors, nde tolobaka tozo continuer kaka biso nde mosala nde ebele mosala ebele mosala ebele donc euh, mosala ebele ve mwa liloba esala bien obeti forme kitoko oza bien tala kaka bonsoir boni santé. Santé très bien. Vraiment santé très bien. Présentez-vous, ve kombo nani, oza nani, après tokoti na lisolo na biso mbangu mbangu. Bon, euh, maître Foreman, le grand judoka na kati ya Suisse depuis Kisasa. Ça fait longtemps que nayokaka makambo oyo nayebaki te bondeko ya boye yango lelo mpena nakanaki fo naya naya mpena kosangana na bandeko epuis na minute oyo nazali nakomi membre ya cour de grand voilà. Alors, maître Foreman oyo ngai nayokaka ya Neuchâtel. Ah, oyebi déjà ngai. Alors, monde toza awa toa calme toa protégé maître Foreman aza maître Zefi aza bokoleka wapi alors maître Foreman omoni ndenge yali awa eza lokola ntango mobutu alaki bes mpe nde evandi awa brigade spéciale présidentielle donc euh, oyo omekaka faux pas bon tokangi ye voilà mais kimi ezali nasepeli alors maître Foreman oyo ezali télévision Congo kimia alors totuna question moko cour de grand yango oyo président na bango lemvu bilan ya année na ye kobanda janvier ti sikoyo yo omoni yango nde nini en tant que maître? Écoute, euh, ngai ezali première fois naya mais par contre namonaka bamakambo na bango basololaka na ba Facebook banini esalanga tellement plaisir na bondeko baza nango yango na ba esengeli naya nakoma mpe namoni baleki na ngai misusu ba grand judoka bazali mpo nayebi place judoka azali kimia ezalaka donc euh, yango nalobi ke bes mpe ezali awa. Nasepeli beaucoup maître Foreman, naobanga kutu obeta ngai mais ngai na presse kaka question moko ya lisusu maître Foreman, ndenge cour de grand bazalaki na appel ya se bakabwani mais baza na banungunungu en tant que maître loi nini yo okotya na kati wana? Bon, eza mpenza kotia loi te, eza nde kobunga. Omoni bango nyonso twana ba bandeko yango nasolaki na na maître risqué to tosola ne ya pas longtemps. Mesa ba maître. Bon, maître risqué eh, eh, tovandi awa quoi. Donc ndenge eza wana nayebisaki ye nga abita wana mpe ba bandeko na ba ata ba mapasa mibale baswanaka mais kozonga nango eza grave te eko arranger en tout cas nga ntango na ndenge naza awa so baaccepte nga na okende mpe kuna makambo ezonga normal nayebi ke bango mpe baza capable à le faire mais comme naa moto ya sika bakoki koyoka nga plus. Merci beaucoup maître Zephy et maître euh, maître maître Nabiso euh, maître Foreman pardon limbisa alors moi liloba suka. Ben liloba suka eza onga nayebisa bino kaka ke tozala nde na bondeko oyebi na mokili oyo toza na kati ya poulaye ya nzambe toyebi te soki okende lobi soki ozala toyebi te mbe barankine biloko wana ntango nzambe atiki biso na tozala na bondeko kati na biso eza malamu mingi lelo nga na maître fo na respecte moto asali sport te fo na respecte mpe comportement na ye yango nde lisanga ya bato ebele tokozala mama moko mais comportement ekokani te yango omoni mpo na nga mpenza sagesse na nga etinda nga navanda na bato bien naka na nga na ranki na moto te mais soki oluki botu ah, yo moko olingi eh. Wana ezali maître Foreman napesi bino défi oyo akozwa maître Foreman na émission aye napesi ye 100 mais ane wana tokozwa ye mokolo mosusu toyeba abanda masano wapi abanda mosala yango wapi abeta banani banani batosa maître mwa mabanga esala bien. Ben écoute, euh, nakopesa leki na nga le mabe double one na Paris et puis euh, Bobo Van Damme, Raf Botela, Maître Risqué aza pembeni na ngai, Maître Zephy avandi kuna. En tout cas tous les judokas na Maître Didimo leki na ngai susu na Paris. Donc euh, tozali libota ya ba sportif. Sportif alokola soda. Aza moto atumolaka te, moto ya kimia. Soki omoni moto akomi gauche à droite, c'est que eloko moko evandi kati na ye to education ezangi. Mais par contre na mokili oyo ngai nasengaka nde kaka kosangana, kosangana, boyokani, yango nde avancement ya vie. Mais toza na grand devoir, toza na problème na Congo. Boyebi, oyo bino moko boyebi le 19 vraiment mokonzi na biso, ngai nauti Kin il y a pas longtemps. Namoni asali mwa babiloko moko Mobutu asalaki te, mais que mandat mpe esili. Azali leki moko ya bien, ngai na trouve ye na défaut te. Ntango mosusu kobunga parce que ayebi na ye makambo ya politiki bien te, azwi chance moko boye, mais bambongo oyo asi azwi, aluka asala eloko mosusu. Soki ngai na kosala bongo, atika moninga mosusu azwa mpona bienfait ya Congo. Merci, maître Zefi. Maître Foreman, maître Foreman, naa na masa moko azali fanatique na yo numéro 0, oyebi ye mpe, José Kumba le millionnaire. Mwa eloba mpo na ye mpo olanda. Ben écoute, nga mpe nalingaki trop vraiment, na manque mot na mo te mpo na ye, mais par contre nalingaka ye, voilà. Alors nde tolobaki, bamaître baza wana, mesa eza ya respecté. Donc to rester branché na 3 fois w congokimia tv.com. Et puis voilà quoi, tozotambusaka micro, tozwa mwa temps ya kopema. Cameraman azotourne, azwazwa babilongi moko moko moko. Alors toza na bato kote oyo toyebi te soki bakoloba. Donc voilà, bocomprendre baleya nango bien. Toyaka na idéologie ya Congo. Kote oyo mboka eza bien te, tosala tu mboka ekóma bien. Alors Congo Kimia mpe ekolobisa kaka bato malembe malembe, bamela nanu, balia. Papa na Obama, Sami Samuele, ndenge ezalaka kaka. Thierry Lwemba, Thierry Lwemba, mwa liloba mpo na cour de grand. Bon, pardon. Ouais, bonsoir. Bon. Pour la cour de grand, vraiment merci. Nde bayambi biso. Eleki bien. Makambo nyonso eleki nango bien. J'espère que bato nyonso basepeli et que tozalaka bien, tozala nde tozala uni, tozala uni, tozala toyokanaka bien. Mais mabe na yo apparemment oza kuna na se, bayambi yo bien, ah bakipe yo te. Voilà. Te, nga na muta nga na nanga onusien. Moi, j'ai pas de parti pris. Soki moi temps emonani, si je dois aller quelque part, nakendaka, mais je suis plus attaché ya bato ya awa parce que moi affinité eza na bato ya awa. Donc mais bato j'ai quelques personnes ya bato ya CP oyo toyokanaka bien et puis voilà. Donc tosepeli, elekani bien et puis tozalaka bomoko, tozala nde uni mpo mboka na biso ya avancé. Donc c'est tout ce que je demande à mes compatriotes. Alors wana ezalaki Thierry Lwemba, merci, Nzambe apambola ye. Cour de grand, ndenge eyambi yo lelo, esali yo nde? Yango wana namoni esengo mingi, baleki na biso ndenge basangani na ndenge bazozwa makanisi mpo eza likambo ya mboka liko. Azomona likambo nde tofandi awa ya intégration, eza mpe likambo ya mboka nde tokobundela mboka, mpo mboka eza na occupation. Biso bacour de grand, bango mpe balobi ke bakotia maboko mpo te likambo ya mboka lobi tozala libéré. Alors namoni na mboka kuna, ndenge olobi mpe mboka, ndenge osoulevé mpo na mboka, na mboka bato baolela a biso tosala bafeti. Mabe yango eza mabe te. Feti balobi eza mabe te. Feti eza indépendance, anniversaire, basalaka toujours bafeti, hein? Mais conscience, ndenge omoni, ndenge botuni nga lelo te. Donc nalobi ke tozo kosala feti, mais tokokantisa mpe oyo batiki biso na bamakambo ebele na mboka. Donc tokokanisa bango mpe lelo. Alors moi, message mpona président ya cour des grands? Nasengi kaka message que mokolo ya le 5 novembre toza na culte messe œcuménique. Bato nyonso ya bacongolais nyonso baya na église Saint-Jacques, tosala messe culte mpo na baoyo nyonso batiki biso, batiki milimo na bango na manifestation ya le 19 20 septembre. Toya tosangana, tokanisa bango et puis torécolte mwa mike mike oyo toza nango mpo tosunga bafamille oyo bakufeli kuna na mboka, mpo bana wana baza kolutter sur place mpo na libération ya mboka na biso. Alors biso sikoyo tosengage mpo tokoaider bango. Merci, président ya confédération, merci beaucoup. Ok, merci beaucoup. Wana ezalaki président ya confédération. Bamama baza kote oyo. Grand prêtre mère ye wana. Alors te eh, yo za yo bakobosana no jaja. Alors mwa liloba mpo na cour des grands. En tout cas, pour la cour des grands, chapeau. Chapeau vraiment. Baza pe ba cour des grands kaka. Ba ba petit te. Alors confirmer Congo Kimia que yo nde vraiment grand prêtre mais. Nga na grand prêtre mère prophète le roi. Na grand prêtre mère patience Mputu. Alors balobi président Lemvo année oyo a travailler kitoko. Makasi makasi wana ba bato na nga bapi bato na nga le grand saoudien masolo akati abalaki mpe na kaka na ndenge basaoudien bazalaka ezali kitoko feti na ye awa mpe zu gu mpenza tolie tomeli to, kitoko félicitation nasepeli nakoloba nga moko na minti otelami na nini Natelemi na nga kaka mais elamba na nga nakoloba te po nga nalata griffe oyo emonanaka te mais eza kaka elamba eyo yango HM HM. Wana ozokosa bato oyo bayebi te. Non, oyebi nga original eza kaka ngai Patience Mputu grand prêtre mère. Esengo na nga papa na nga abota nga Patience Mputu. Elamba il faut olata yango po eza nzoto esimba. Alors, moi libanga eza bien. Libanga par rapport à quoi? Bato baye te na oyo oyebi bakolanda yo na Congo kimia. Baye te peut-être aussi demain. Lobi eza lundi, ngai abwakaka mabanga wana te. Alors, merci beaucoup. Congo Kimia TV. Voilà. Nasi bomoni événement eleki bien cour des grands année na bango bakangi yango esuki bien. Donc bato bazalaki bameli balie ba Fanny Smith Wanga métis noir bazalaki wana en tout cas basololi bien événement eleki moto abundi aza te cour des grands tembesili toyaki na bino toosisa mpe na bino toosukisa na bino alors bambote ebele epai ya vie na ngai Jérôme Lourd Congo kimia eza wana mpo na ko soutenir toujours ba événement ya boye naza wana na contrat na nga ya appel te mais ya cour des grands alors Fanny Smith Wanga grand garçon asilisi masolo yango ezalaki bien abeti ba pièces na ye ndenge ezalaka kaka ba Y3 donc batia nango bien motu tu alati kitoko awa awa cour des grands match ya bien bomoni yango yango komela ofele kolia ofele tembe esili alors mpo na tondima mpenza keno bokoka ti na cour des grands botie mpe komela ofele kolia ofele est ce que bokoka alors tozalaki na bango tosukisi na bango heureusement nakangi deux têtes secrétaire yeyo Ogi Poto Ogi Poto mbote papa. En tout cas mbote mapa merci. Alors eleki ndenge nini? Bon masolo eleki kitoko ndenge tobandaki na ndenge tokomi na suka en tout cas makambo to eleki kitoko tosepeli na présence na bino pe na présence ya ba invité on peut dire en quelque sorte bon baza bato ya biso bayaka ntango nyonso ntango tozalaka na baterrain bango bazalaka bon lelo nde alaki mokolo toinvitaki bango tosepelisa bango balia bamela comme on a toujours fait quoi. Alors nasepeli kozwa yo na Fiso Malula immortel oyo ngai abengaki dessin animé ya dayaka na ye te yango balobaka immortel. Alors présence ya bandeko nyonso tout oyo baye awa tomoni eleki nango bien babundi te nazwaki na ebandeli mpe nakomi na suka esali ndenge. Bon esali kaka ndenge na toloba no tout à l'heure esali biso esengo ya trop. Mpo na ndenge toyebaka biso mwa communauté oyo ezalaka, soko mwa likambo ezali, mwa fete, tokoyoka mwa ba ingrat moko babimaka, bato moko donc bakolinga kaka bayaka badeséquilibre, balinga kaka batya mwa trouble ke epesa bien te. Bon, Dieu merci, oyo nyonso bayaki awa, non, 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 non. Bon, mpo bayebi awa bakaite baali te, awa mpenza bakaite baali. Donc awa biso moko tosalaka sécurité, alors moto akoki koya kofoutre merde jamais awa. Alors, prochain événement eza quand? Bon, baévénement eza ebele. Ndenge toza awa, tokosiége, toko se réunir encore semaine oyo tozobanda, donc au plus tard jeudi. Donc ntango tokokutana, tokokabola baidée entre biso na biso, toyeba eloko nini oyo etikali tokosala avant mandat ya président esila, mpo tokende na baélection mpe. Alors, avant mandat ya président Levo esila, sikoyo yo so postule en tant que mingimingi? Bon, écoutez, vote ndenge ekoleka, ekosimba kaka, ekosimba kaka mpo tomoni Opostule en tant que candidat mpe ya? Bon, tokotya kaka mitu, tokotya kaka mitu, tokotya kaka mitu, totala. Bon, soko majorité élire yo, ozwi ebongango. Alors, merci papa, ndenge tozwi yo na Congo Kimia TV.com. Na remercier bino na temps oyo bopesi mpona solo na bino ensemble quoi. Nasepeli papa, Nzambe apambola. Bino mpe lokola. Alors, Fiso Malula, immortel. Congo Kimia. Balobi banda bosimbi idéologie oyo kuna balali. Omoni ngai vraiment Congo Kimia, yo ya liboso na ngai, yo ya famille, yo attaché de presse ya cour de grand. Yo oza attaché de presse, nga so nalobi nga na capitaine de l'équipe, yo oyebi, ocomprendre, oza cour de grand, donc attaché de presse ya cour de grand yeyo, Congo Kimia en personne. Bilan eleki ndeni kobanda na janvier ntina ntango oyo? En tout cas, nga ma naza na nakobeta masolo ya babilan te. Bato bakobeta masolo ya babilan bayali, yo alaki wana secrétaire, ocomprendre, ya mieux placé po abeta masolo wana. En général, tout le monde baza wana, bilan positif, kitoko. Alors, tout à l'heure na coulisse olobaki olingaki oloba mpo na réunion soki nini moko boye, olingaki oloba mpo na cour de grand ndenge ezala kaka oyo tako présente eloko moko boye. En tout cas, cour de grand ezokende très bien, baprogramme nango eza deuxième, oyo eza deuxième fois tosala eloko oyo ezake tobengisi bato tu bazoya bali ofele. Ye moko ti ozala awa, yo oyebi, ozokomona bato bameli, tokokota na cuisine etikali eza teke, bameli esili, bake okobima tono, balie, bameli, biloko etikali, masanga etikali, ozomona. Donc okokota na cuisine, bapreuve eyali, ozomona. Donc ça veut dire que décembre toleka na baélection na ndenge cour de grand. Constitution eza ke na cour de grand eza une année mandat, une année kaka, eza deux te, eza une année te. Nga en tout cas te, nga nalingi te, naa na temps te, makambo ebele na osala, donc j'ai pas le temps, temps eza te. Nasepeli, Fisto Malula immortel, na kozwa na ta mingi te mpo oyo ya motu moko ozalaka mingimingi ya l'ombre, prêtre, baprêtre na mboka oyo. Ntango ozomona bandeko mosusu bavandi nie mpo oyo aza bino bato bolingaka kotumbola immortel yeyo, donc boya malembe quoi. Alors, ya liloba suka. Liloba suka, nasepeli na présence na bino. Bouti mosika, bozwi barisque kokota boturuti mpo toya bosepelisa bandeko na bino. Mosala na bino yango wana. Ozalaka deya na cour de grand, attaché de presse, nazo répéter, attaché de presse Congo Kimia ya cour de grand, donc yeyo en personne. Ngam nabengaki nabike noko fo ya oyo na na tante nga bi yo fo ya osali le nécessaire, osali mosala na yo oyo respectaka, oye okokosa na radio, mais image yango oyo. Donc voilà, yango mo ezoloba. Alors, merci beaucoup. Merci, mon frère. Alors, mpona président Lemvo, ndenge akei nango kitoko, mwa liloba no ya remerciement mpo na ye osali mwa bien. En tout cas, ndenge asali mosala, tosenge toujours bamerci, bachapeau. Nzambe abatela ye, akoka kopesa esu makasi. Mandat na ye esila na décembre. Na décembre totala ndenge tokende su na masolo, soki akotia libaya, soki bakovote be bakovote te. Yo mokolo yango okozala lisusu wana, oza komona kobenda baimage. Donc voilà quoi, tricage ekozala te. Alors, présence ya Fanny Simiti Wanga. Fanny Simiti Wanga, Fanny bio, Fanny Masayaka. Wana donc ya mabele ya. Ntango obengaki bio bio na ndenge nini? C'est hydroquinone, parce que ya original. Original. C'est hydroquinone, ya simbaka te ke o koto etela koto oyo so ne rien, yaza bio partout donc. Otire Jerison. Te, okomema nga bangambo wana te. Kote wana madongo okomema nga kutu te, nga nasola bio. Sa hydroquinone donc wana makambo yo lobi do etali kaka yo. N'engage que moi. En tout cas, ça n'engage que moi. Beta bio parce que c'est un frérot. On comprend donc voilà. Nasepeli Fiso Malula. Merci. Moi libanga esa bien. Te nga napesi bamasala nga to ya Genève mbote. Bamasala nga tuna otanga bakombo te mosusu na tangi na kobosana esala bien te. Bamasala to ya Genève ya Suisse mbote ba collègue na nga ba sportif surtout ba judoka en tout cas ba salame ya bino ngoyo. Donc nasepeli fort. Merci na yo mon frère. Merci maître. Bale eza bien. Alors Congo Kimia balobi Fanny Smith Wanga bio papa bio. Donc mikolo eza nde ye. Otie tembe tokundi yo. Guerre nde eza awa na micro. Fanny akangi yango Smith Wanga papa bio. Soko lingo répondre ngai na micro. Président Lemvo kitoko. Ngai na kolinga ba voter osu année prochaine po makambo oyo ebongeli yo. Alors restez branché na 3 fois W Congo Kimia TV.com. Kitoko. Après tribal eza bien. Tu tomonaka ke non mboko oyo eya na bato nango. Alors cours des grands bokomona bilongi ko défiler wana na kati moko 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 bino bokoyeba nani oyo nani bokojuge nani oyo nani. Alors bonsoir papa. Bonsoir. Alors présenter na yo parce que oza Congo Kimia mbal boso na zwa yo na Congo Kimia oza nani moi ndenge ezalaka ya biographie. Ah kitoko ngai kombo na nga Olivier Kayembe donc na membre ya cour des grands donc bato balobaka les héros dans l'ombre donc tosalelaka cour des grands bino momoni soirée ndenge eleki donc biso cour des grands bato batya makelele mais cour des grands. Ntango olobi bato batya makelele cour des grands quand même oza mieux placé mpona koexplike biso banani batiaki makelele. Masolo eyebani nango, masolo eyebani nango, bandeko mosusu basalaki mwa baekara ba parole, baekara nini, masolo ekabwanaki. Lausanne tozalaki bomoko, toza ko œuvrer toujours ke kibomoko wana ezala toujours, mais bandeko mosusu basala neti neti. Ezalaki bita quoi? Bon, bita quoi, donc kowela intérêt personnel. Ki leadership. Ki leadership na ki intérêt personnel, donc ça ne sert à rien. Soza ba toza ba ka ba mboko oyo bato bayebi bayebi oyo bayebi te bayebi te donc toza bato ya mboko oyo bato bayebi. Alors tomoni tobandaki na janvier tokomi na bientôt décembre. Évolution ya président Lemvu mpo na yo omoni yango ndeni? Président nani? Lemvu bila na ye. Oh, le grand saoudien. Oh, oh, obenge président Lemvu te, le grand saoudien. Le grand saoudien. Oyo bomema na Chipoye. Le grand saoudien amema na Chipoye esalema te. Si. Alors bilan na ye. Bilan yango ezomonana te. Kolia ofele. Ofele. Esalamaka. Est-ce que esalamaka mpenza? Na esprit ya bien. Na Na esprit ya bien. Yo mwana mboka oyo. Eh, oza na jena. Makambo esalemaka ya ofele olie omeli so mpe emporte ozwi okei. L'info, le grand saoudien. Alors, tozokoma na 2017. Ozo souhaiter cour des grands nini? Nanu tosali te. Nanu tosali te. Alobi pare bino bozo postuler en tant que président. Tosali te, président Lemvo, to postuler te. Oh. Ya boye. Awumela kaka. Oh, nanu tosali te. Nanu tosali te, cour des grands nanu tosali te. Alors bato ya sende batikala kuna. Balala obi bazalaka ya kolamuka appel. Ah, nayebi te, muna moto akipe ndako ne. Muna bino na mikolo boza na problème na bana mike ya se kuna. Eh, biso problème te. Pour l'histoire, nazalaka na se. Eloko nini esala okima kuna? Nazalaka na se na ebandeli ya masolo ndenge ezalaki na ya likolo. Po place na nga natali place na nga esika place na nga ezali. Na esprit ya bien. Na esprit ya bien, toa mikolo, na esprit ya bien. Namona place na nga ezali. Là où je me retrouve. Et baza baleki, ba yaya pe mosusu baza na se kuna. Alors balobi compte ya cour des grands eza ya kovimba. Eh, libenga na yo moko moto oyeba yango. Merci beaucoup. Libenga na yo moko moto oyeba yango. Biso bato ya cour des grands toyebi yango. Masolo ya boye. Sikoyo toza na poche vide. Est-ce que ozoyeba eza ba image ekotikala? Tolobi ekotikala ko etikala ya boye. Soki toza poche vide ekosalema. Na esprit ya bien. Obanga ba maître awa kango na coin te. Ah, awa ki maître ezalaka te. Motomba moto nanga motors immorta moto nanga palin. Alors moi eloba mpo na Fanny Smith Wanga. Ah, wana pire petit. Fanny Bio. Fanny Bio, pire petit. Donc, kitoko. Merci beaucoup. Alors, moi de mabanga ça bien. Ah, nga mabanga na otindela kaka ba masta na ngai ba prince Carlito, ba président Lemvo, Immorta. Ouais, comprendre. Ozwa masolo yanga ndenge ezalaka mwa mai soki eleki. Eh mais ah pe balingaka ah pe namoni balingaka buzoba te. Cour de grand. Awa te buzoba avanda wana ndako na yo. Ah mosusu oza ba responsable oye ovandi olie omeli totamboli topesani bambote. Ba buzoba na bon. En tout cas ma plein hein, pona bandeko balandaka biso penza po eza ba petits tozalaka na bango mais so bakoki mai te bakoki mai te voilà mais tosolola ndenge bien. Carré. Alors nasepeli heureusement toi na maître Fisto Malula immortel yazana pona ko diriger situation. Alors agérant kitoko ndeko tokomi na suka Nzambe apambola yo. Merci apambola pe Congo kimia ekende liboso kitoko. Merci. Alors, bolanda biso na www.congokimiatv.com. Président Lemvo, mandat na ye ezosila na décembre. Bako voter nani? Nani faut aya? Alors, check. Rendez-vous na vote. Merci beaucoup. Congo Kimia TV. Voir le Congo autrement. Votre site d'actualité politique, musicale, sportive, sociale et surtout en temps réel.